Yesu nde Nzambe akotikela bane. Yesu nde heritage akotikela bane. Yesu nde Nzambe akolakisa bane. Bomengo akotikela bane. Ndeko, okotikela bana no nyonso na mokili heritage, bakobungisa yango. Mais so otikeli bango Yesu, bakobungisa yango te. Oyo bakolia Yesu te. Okotika lelo heritage ya ndenge nyonso, lobi bakomi na bango pauvre, bapanzani, bazangi kimia. Mais so otikeli bango Yesu, na Yesu, ah, bako jamais baotikala kozala pauvre. Na heritage wana otikela bango ya bozwa mokili, soki oza nango, Yesu akoencadrer yango mpona bango, akoagarder yango mpona bango mpe bokende liboso. Kobanga te, témoigne monene na Nzambe. Yesu nde Nzambe akotikela bane, heritage akotikela bana.